Tu promets que nous te créons pour que nous quieres à la base. Adios. Shalom, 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 bandeko, kati nankolo, balingami kati nankolo, na pesimino bambote na kombo na Yesu Kristo, na siti ya Megrabel Kativi, ya moto banda, toko pesa liboso mbote na le tout puissant, na zambe na biso, oya zanzambe ya Abraham, ya Jacob, ya Isaac, lula zanzambe na biso, zambe na bino, pe azali ko sala, depe vane bo moni ba nungu nungu nyonso, oezo le kana mokili, me zambe na lula azali ko bate la, yango, Yamoto banda, nabiskan so zalaka, foto reme saka zambe, nabiskan so zo kende, nabiskan so kokota na mousa, nabiso ne sikano so zali, kobo sanaka, kombo ya zambe te, paske yende moutou, azali ko proteje yo, yende moutou, azali ko bomba yo, nabisikano so kota mola, na mousa la partout. Lelo, en tout cas, toye libino numero ya mala mon pona emisyon nabiso, to so la pona mboka, total sabino nanou, ba image oyo ndenge nini batu toujours baza toujours koye bate bozo bunela mino batu oyo peut-être bo posant to banani oyo fallait kutu bo bimata pona biloko emati to bakangi ba bébé na hôpital to na bo pito to na ba prison makama malamu ezala raté bakangi ba innocent baza pona ba prison biloko ko lié zate nzaleza na mboka pasi ezali na guerre na est bani kuna biso kuna na Kivu na Goma partout bazo souffrir mais congolais ti le lot tozo comprendre karate toza toujours tozo comprendre té tozo comprendre té na ebité soki to sande nikole le kaki na bambule le kaki na kanti bomona ki papa na biso oya za mo kondisiko Félix Sekedi ba te belé ba bondela ki bazaki na sima na e a prometta ki pe makambo mais boyi na politique okoy ko prometté mais makambo oya okuta nango eza vraiment eza rapasi ozomo eza rapasi c'est pas facile donc to moni bino moko parce que mboka po ebonga il faut bisoni surtout dans l'ensemble et toza la bomoko to yokana wana bomo na komo ebonga mais ceux izaka ke o côté kuna bazana duda de to bana espagnol bana mutema na bango likundu bana mutema donc c'est à dire que bana mutema balingite ezala batu musu bazali pena ke non bali ba pesa donc to aide moko na Congo ba ngoba okine ba bité mboka eza la guerre mboka eza la boyeté mboka pesa te ba kolia yango donc congolais zo bomandi koni congolais neto imbaki na nzembo to bike congolais azo bomandi koni congolais makamu to suka wapi buta ni tuma kama seni bozo ila seni depuis na 2006 bubanda makamba ba seni wana na tango papa na biso Jean Pierre Bemba bija accepté inacceptable to ina papa na biso mukongwa koba papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba en tout cas moli mona ya mama na kimia parce que papa na biso vraiment azali moto abunda ki na démocratie bino moko boye biza ku mama ko lobate le loto moyi bo posa mususu baza même pas na ba CV mais musala moko bimisa bat na libanda bazo bimisa na libanda pour na ba intérêt personnel bazo bimisa bat na libanda te ki ono pour na biloko mataki to biloko saki boye non o ba kamai ba bébé na ba hôpital to na ba hôpital bango bazo bima pona seni ndeko na ngamaka ma seni bana depuis kala tozoko bana ngokaka to mona ka bale même scénario bo moni pe koto yo peut-être papa na biso neto baka papa na so fayulu ye pazo lui la akuma pe mokonzi akuma pe mokonzi bo mona ile o mo malungi kuzalate parce que tant que biso ba congolais tozo comprendre nan te ke mboka na biso valeur o mboka na biso ezali tozo ye ba valeur ya mboka na biso te tozo ye ba valeur ya Congo te en tout cas mboka ko bomandeni yo d'abord faut ala d'abord mutu o lingana ko Congo makasi oyeba valeur ya mboka o Congo mboka o Congo ba mboka musu bazo ko pesa mo valeur ozomona chinois zo balingala na kati to tiela bino ko komona chinois zo balingala depuis na Chine zo ko la lingala bo omona pourquoi parce que ba yebi ke mboka na fo biso to kende kuna foto ya lo andi ti mutana kati Afrique azo riva ke na Allemagne avant nous yokola gudundani avant nous yokola ki allemand parce que azo mon importance avec que sona ki en allemand petit na kozo musa ce ba chinois ba mon bazo rêvé na ba mon Congo ba te belé ba rêvé na ba mon Congo alors biso mon ba congolais tozo la ba pongi tozo e ba te mboka na biso eza mala bandeko tozo la ba réaliste to linga mboka na biso yoza fana kwiti bazo bimiso peut-être pona kaka seni
seni eza ya mutu ya yote yo intérêt na ezali te obima pona kwanga ekita obima pona esika ozwaka soin de santé na ba dispensaire ya malonga te na bisika surtout ba bomselo ba dispensaire ba bomselo ba centre de santé beaucoup obima te pona bongo bo obima na biloko pona mutu moko boye peut-être papa na so fayo luyaza na posa peut-être ba bongisa po ye pa koma na place wana nandi konanga elo ni na kosala to mundi papa na so Félix elo ni na kosala kuna pona ni parce que boyo kanizate koko so ezali mboka moye ke ni malamu ezate yango biso etant que toza ba fana kutite toza pe ba fana batute toza pe contre mutute parce que so mutu za contre mutu oya makamu pe papa na so Félix ni na président awoya kosala na haine awoba président Félix boye boye eh papa fayulu boye boye eh nani boye boye mais biso toza na haine moko tina kata Congo to na souci mboka na so ebonga yango to yaka koloba mona pe na kimia na bomoko na bondeko tozo talisa koko so sikiki zali to place so ezali de ba bongisa Congo la zana posa azana mai azana courant azana ba centre de santé abanda ko voyager aéroport wana ko fungola yango batu ba kota ka ba bimaka nde to mona ba mboka mususu na est kuna guerre ici la calme kota eloko Congo la na posa mona Congo la zana posa fo ba Congo lin so ba vanda ba solola to solola nini to ko sala pona Congo nini oto ko ko sala pona to tia vraie démocratie état de droit nenge nini ba principe ya IDPS ndenge zalaki ndenge papa na biso kondo etienne Tshisekedi ndenge atikaki e ndenge ko ikosalela mais lelo biso lokoso a mbongo lokoso a libumu pona kwanga so baba to so lingi oza na kwanga so zo lukalika ya bufunga oke sa musa po ki so malika ya moko ke ete ko ki sola biloko zo ba ola ba biloko kuna yo zo kaka solo po ole la kwanga na eza mabe makasi bandeko to za ba realiste to lingana botika ba scénario bo sala na bozo ya o ba seni bazo psiko ko boma bazo ko beta ba innocent ba peuple o bazo e ba bino objectif na bino ne bozo bungela nini bozo bungela te bazo e bate parce que bana Congo bo fungwama so ba yeli bino ko to bima pona ba seni to bobo ya parce que élection normalement pe élection ko za la pété de to loba ke élection za la té parce que il faut ba komonyo so ba vanda réconciliation nationale biso tuto yo kana to e ba nini to ko sala pona Congo Congo ya lelo to ya lobby nini otoko iko sa total sa no ba image na après to zoma to mekanepe ko développer na kupesa mbote na batinde ko nyoso tu na pesi mbote na mama na biso yonde bangote mama Suzy Cote ba devongo mwana suka ba mama pourquoi pas na mama na biso la réserve de l'éternel mama na lesh kitoko mama na keira mama na chancelier mama na Moses mama na chance Mama na junior, bambote na bandeko nyoso tu, mama and baba na Australie na pesio bambote, mama ange mianda, mosali na nzambe na pesio bambote, le prophète des nations, mama na papa na biso, Maurice Mbeza na Irlande, pourquoi pas na mama Suzy, mama Souza, pourquoi pas na mama Suzy, mama Souza, na Irlande, bandeko nyoso tu balinga Hermano, famille Mbeza mama na pesio bambote, Alice Mbeza mwa sikitoko, mama na biso miracle. Na kati ya mboka ya Lyon pourquoi pas na mama Chantal Binda mama Esther Tokuna na Paris mama na David mama na David mama na David na Belgique mama Paola Schengen na opesa bino ba mbote bo partager mission o yeze mission mo bien tozo sola mo pona ndeto sola kaka parce que to ba to sola il faut to sola kaka ba mbote pe sala ra bien John Peter et le mona mama na biso Lisette na bébé na biso Francesco pourquoi pas na Patrick Mulumba Patrick Kola Blaise Landana, Pasteur Doulé, Jean Nassi, Mokonzi King, colonel, na Pesso Bambote, pourquoi pas na colonel Achille, Motomalam, non, général Achille, tout na posa ya batu a malam, batu a ma pinga ya malam, o ezali ba kote sa kimia, c'est-à-dire ce ba komi présence, ta ba mou place ba yali, bazo encadre population, bazo tia population ne sika na yazali, le roi ba papa na biso. Achille, général Achille Bambote Bele, na pourquoi pas na papa na biso colonel colonel Ilo en tout cas na ozo sala toujours ozo sala ka peme na mama na biso Suzy vraiment merci peme na migrabel toujours pourquoi pas na Hermano pourquoi pas na bandeko mususu pe na ensemble ya population mobimba na ndenge bulamu ozo nango o assistera toujours Mboka Congo ya na besoin ya batu lokwa bino batu o bazana kimia bazana motema moko ya malamu baza pena na souci
bakoma bakonsiste ke po ba défier peuple to bakoma bakonsiste ke po bakoma banani ba ndoko sel la bat intervention non bakoma bakonsi po ba sel la Congo lokola ba papa na biso général Achille lokola colonel Ilo baza ebele hein baza ebele na kati ya mboka na Congo en tout cas nzambe na lola pambola bino bozo sala vraiment musala malamu ponani parce que musalo bozo sala eza pena esengeli eza la bongo toujours singa pina ba domaine nous surtout ba baza ba médecin baza ba pasteur baza ba porte partout bozali bosala bolamu na Congo Congo e kangola nzamba ko kitala city na Congo pona ala kisabiso ke to sala bo to to sala bo biso biso moto bomisa Congo biso moni to sala Congo za malamu. Donc le coup bakonzi le coup là dit toujours la story ça no que le coup bakonzi ko la général Kasongo eh wana asala ka pemen ya papa na biso général Achille hein colonel Ilo boza ebele o bousa la mboka en tout cas Megrabel pas en apporte ça va soutien na bino fondation Megrabel ezali et vous allez bien makasi boya pina pemen na Megrabel bo soutenir Megrabel et vous allez mara mingi vraiment participer mingi moi na Congo tellement Téléman fungola misu parce que Tobaki na 2006 le même scénario j'ai accepté inacceptable papa na biso mukoma kobaya lobi que j'ai parlé à tous les décideurs ceux qui donnent le pouvoir banal ba pesa la pouvoir ils ont amindé ne ba pesa mais minde ba boye na mako pesa papa na biso pour ba monnaie que ce ba tie papa na biso tie ni seke dido ça dit que a ko bloquer ba mon pena ni papa na biso Kabila le père ni ngasala ki ba minde la tchaki ba mon kachi. Mais to singite to botcha mindi le kachi me pousse na à ce moment to na posa ya négociation dialogue ko solo la dosa di que même si ko ke pa mundi le bo solo la pina ni ba solo la bo solo la te ke opo na bo le ke la mindi le to ba mindi ba ko le ke la biso me biso to to na posa ya kimia na mboka na biso ezala ne to mona ba ce qui président Félix Alobaï ka bi que même quoi sacrifier vie na epona calme ko ta ba président to ba loba on ka bangi pa loba ki mobutu ko ta loba ki même ko signer contrat pas diable pour na comme ça na kimia aloba ki on pe bomona ki pe izala ki na kimia mais pourquoi pas lelo ba président baza lelo o toza contre ba président et toza fait contre binoti parce que boza ba congolais toza bison sou ba congolais moko ta boza la na jaloux ya moninga ne congolais soit na izama bima ka foto lo mola bido quoi tantôt lo ba ke congolais bo min de connaît congolais yo kantizani Isaac ko boma ko tuba meli non ko boma sadi ke mama mo akoza pas oteka mbolongo to oteka fufu mais mama mo kuna zana azana mbongo moko amuke mais akati ko po asaya ona ninga kanai ozobo mande ko nayo mutazo ke lukanda ku yona nkutu ndako kuta malongeza to solia ile ya commission bino bata mapango ba terrain kuna ba oteka ba $200 bino kuna buke ko kata kwanga buke ko masaya mo papa ba umu kuna botia mo na ba na ba 7000 bani do sadi ke congolais azoboma biso mo to zoboma alors ce to tient na seto bonisi mo kana biso to fungoli mitema na ba domaine nyoso to sala mo na ndenge lomo ba na ndenge mo ya sulu na ndenge ya malamu na kati mo kana Congo e ko changer côté ba pasteur boutique makama mitakala côté ba nani do sadi ke bino pe boyaka na kosa be mission boyaka te mutu mo asali to passer mo atamo yi mutakala boyi o sele video le quoi ce qui na non bolo bela beaucoup plus nzambe nanu o ya keli mo kilo a pisi so mbuka kitoko bozo te ya samo mala mo na e batu ba bongo la mitin parce que mboka Congo na mboka ona nzamba ko kitate po asala so di nela sele so bilanga ba no sele biso bilo ko so ni non biso mo ba komole ne to sala nyonso biso mo ne to za na bolingo biso ne to linga mboka na so biso mo ne Yo za mbuza sodo yu ki ngana zo sa yela mboka na nga lukwa neti general Kasongo, loko la general Achille, loko la colonel Ilo, ba konzi baza ebele o bazo sa yela Congo na nenga bo solo. Hermano abe invite bino, bo souteni ba konzi wana, bo souteni Congo, to souteni bisonyo soudou dan ensemble, to za la bo moko, Congo na biso etelema. To bo yu makamu o bozo ya ko bibisa la peple libanda, na ba makamu o iza ya ba intérêt personnel ya bino moko do sa di ke ozo tala a funga na koma mutu boy funa koma boy funa somba ba polo na pesa ba nani boy funa na sa boko mote kam na ba ni na bino ba t-shirt bo te kam na ba carte ya ba membre bo te kam ba 30 euros lwa de ti SID bo te ka yango peuple congolais na passe bo te ke le carte na bo te kam bo mwana bo sa na ngoni ni do boko mo sa la commerce ce tolobi ki ba koto bo yu ba passer ba mo ba osala bo banani ba sko bino pe ba politicien bo komote kana ba carte
Non, beaucoup de gens ont des dollars dans le cadre de la solidarité, dans le cadre de la maladie, dans le monde de la maladie. Ba papa na biso ba IDP ba nokote ka pimo ba carte 1 dollar te exagiste ka na carte d'administration moi ba papier wana ko sa nini ma mais et ni ba tsa ba 30 dollars te wana boku musa commerce to boy ba bloc wana to lini komo les zonga na nzela to za ba réaliste to sa contre mon tu te to na pousa mboka la tsa na kimia eza na pe eza na bolingo bomoko na ba domaine nyoso to bo bongisa na biscan so bozali bo bongisa erman na so singa bino bo bongisa parce que to za Mboka oyo Congo zamba pesi so mboka mon kitoko. Totala nanu après to kozonga pona to meka un peu ko développer subota nanu ndenge nini batu ba marché ba police pe ba ba débordé ba sali makamuni ba ko sala. Botala nanu après to kozonga. Lelo pe banyawe sili to koya nini. Lelo pe popuku pe sila. Biloko yo nyoso tuzala ka kolia esila. Etikali kaka. Tomiliana ndenge tokomi komiliana Kongole sika nyonso azali kobumandeko na ye Kongole Bakulu na oyo bokoloba nanya ye na bango na mboka Kongo Via moto wana ezala na maboko na yo Nzambe Kokomona moto wana kokokoma kopanangana panangana mpona via bakongole ezali ya kobeba oyo ndenge Tokobengo na bango baninga maninga tri Tokobengo na bango Tokobengo na bango Tokobengo na bango tofungula miso tozala memayele bato ya boye Tokobengo na bango baninga maninga tri Tokobengo na bango Tokobengo na bango Fungula miso, toza la mema yele, bato ya boye, toko tengo na bango. Nakanisi ezali kama komantete ya koloba pete binomo bomoni ndeni ni ba pompe ba gaz ba salini ba kuko sala ezalaba toujours na ba moto soto yeto ba kote na mboka so Congo pani ba police ba sali botongo ba sali non toujours ezalaba bomo partout même na poto awa se ba manifesta ba bimi pope ba police ba bimaka moi affrontement ezalaka ndeni ezala partout na si ba na poto ba yebine tozo kote la ba tute to lo ba pete toza naître photo za la naître Ils ont raté les photos, ils ont tout le bakéobo. Non. Ce bas policier, bas sali, le bas malam, tu as encouragé. Ce bas sali, mabé, tu l'obi mabé. Parce que baza bas déconso bas congolé. Tu go bon manabiso na bisoté. Pour bas conso bas otinda bango, baza bas toi maheli, baza bas tu obé bas na bas famille, baza pe na bana, baza pe na bandeko, baza pe na bas maman. Bisoté tout ça na bas famille, na bas mboka. Donc c'est à dire, photo lingamboka na juste na kimia. Tout le monde la bespia bas guerre. Tout le monde la bespia bas mabé. Bouta la nan mboka Ukraine, n'engin nezo pe la moto kuna. Bouta la ga na ici. Donc guerre les amala monter guerre les amabi bon le monde est spirouana yo einda to pié ne bat musuba la auto sala bodo ils ont habillé comme moko tous à bas nzambe tous à bas congolais tout le monde est spirouana bas pillage et salama bani ne salama bosala bas pillage et le monde peut besoin exacte beaucoup ma peut richité donc tout tika tout tiana c tous à la posa et le monde surtout va changer la stratégie tout mes gars bani ne surtout tous salina bani ne surtout tous au coca cola tête tous au tourner ici comme moko Élection pour le baki, démocratie pour le baki, yango wana pour luka ki na ndenge bozo sale lango. Bozo voté ce combien de fois, Congo ezaka na passe, guerre koune si la rate. Problème à Congo ezali, ko vanda, ko solo la. Ko sola na mundele, ko sola bisonne surtout, ba diaspora, ba na mboka kuna na kati ya mboka kuna, ba ndekone surtout ba politicien, ba saye nan zambe, ba tutu, ba associé, ba tunyo surtout. Ezaka teke boke benga ba musicien, ba ye, boke benga ba tu ba ye. Non, ba tunyo surtout. Bas na ba chef koutimi na ba nani tout ba pasteur ba na ba tout o ba zo benga ke baza ba congolais
dialogue et zosenga biso tuto vanda to solola ce to sisuko sola ce to keko to solana mundele mundele to soina mundele keno yo lingi diama o lingi loko boye yaka kozo yango pa na biso okoko ke zo yango pa ba rwandete donc bota nanu chinois nanu zo bana lingala chinois zo ba lingala importance ya Congo bino bozo e ba ya moti mboka weza mboka moki to weza beni mboka weza mboka moko na ebi tening na koloba na koloba neni pona mboka oko weza mboka mo kitoko Dotoli ngamboka na biso to tika ba makambo ba pampamba na sokozo opoza yaka na makambo bien solo la makambo bien bimisa peuple libanda pona ba kitsalipa ba kitsamai ba kitsabiloko tu courant makambo nyoso tu ezala malamu pona peuple congolais azala ko ba peuple nyoso ni ba viva ata to vivete na 100% mais quand même ba nécessité mike mike ningiza na bamboka muso moni mwa lipa mwa mateka mwa nini ba biloko na lipa pe fo vimba mwa muke bo soutenir bato bazana souci ya kosa bilanga surtout net bato bana poto ba obalingi basa bilanga bo tsali ba projet bo tiata ba mbongo ke so bato bani basa bilanga ba terrain mwa mwana bozo ke te ka ba 7000 dollars ba ni sko bato ba osa bilanga ndeni tozana posa mboka na biso ebonga bo longola ba esprit mabe mutema mabe o bozana ba mbongo pe bosa na melo yo anti mukonya mboka enda ba mboka to ba soda to bana non biso moko pe tozana sa tanet bandiko na so ba bimi pona ni babini pour na do bazo bimana bango na lengi mutumo azui bango kaka babimisi bango bazo mais alors bozulu na bilo bien bozulu babie bo senga seni to boide est-ce que seni wana depuis bo manda bo senga yango depuis na Jean-Pierre Bemba boye na tango ya papa na biso Etienne Tshisekedi boye puis na tango ya ya président Félix lelo boye na Martin Fayulu bo senga ka seni est-ce que seni wana bobonga e bobonga te Et ça, le problème qui est tout bon, qui est entre bisou na bisou, dans l'ensemble, tout yoka na tout zala bon moko, tout linga na tout l'ongola ba haine, tout pardonné, tout l'ongola, tout bon temps en Afrique du Sud. Toi, Afrique du Sud, na notage, pendant combien des années? Pas zoa yango, peuple Sud Afrique a souffri, mais tant Mandela zoa y pouvoir, a yon esprit à pardonner ba mindele, ba se réconcilier ba mounou soutou bazaki ensemble. Bisou pas pourquoi, bisou mou ba kongole, tout yoka na tout zala bon moko. Ndeko Fayulu, ndeko Bemba, ndeko nani, ndeko Bokechu, ndeko nani, ndeko Soki nani, Odongo, bino tout dans l'ensemble, tous à la bomoko, tous longo la haine, tous longo la douda, tous bon sa Congo, Congo ebonga, Congo ebonga ni, Congo ebonga, soyo fumoli mutema, soyo o tievema, o lebi kengambo kananga fona lingambo kananga. Mais ce qui est que toujours bama kamambo ka, toujours lingambo pe, suite to ambo kango ebonga te, o ambo kango boe. Neto mwona ka papa na suki mbuta, ayena libulu manzengele, amoni libulu manzengele, akamwa lobi, amboka o kongwe kwa ubongate. Tanke yo mkonzi, deja uzulu bake kongwe kwa ubongate, me, mutu abongisaka mwaka mweza nzami, mboka kongwe ubongane, kongwe za deja kitoko, kongwe za na nyonso, mabele ya kongwe za kitoko. E yaka ke biso batuto za na mabele ya mutobu za na ba komportema, mara mutu za na edikasyon, mara mutu za na bolingo, na mboka na biso, entre biso na soto lingana, to simba na toza la bomoko, pour l'amour dans ce bonga ce tomoni tous a toujours un esprit à quoi assister baninga kozala la bomoko kolongola haine kolongola jalousie parce que yo komona ndeko mo boyaza mo konti place bo yo yo pe esali au passe on a pe écoute o komo yo bele kanda o komo sala alors eza bomote totika bo continue so e uta pa nzambe toute autorité vient de Dieu mais yo moko ndeko iko bomola bo konti wana e koma ya bo satan e koma ya mabeta mo banu nyoko la peuple tant on va nous sala makamala mute Ya mwa yiko koma siko boko nzi ya mabe. Alor maka mwenye so tu e utare pa nzambi. Nzambi ni mutasara ranyoso. Tozo tinda bino teke, bati nda rabino teke, bo kende bo sala mbulu, bo ki obima, bo sa kobime za mabe te ya, soki pena bo bimi pona nini mwa ya malamu. En tout cas, bo bimi pena mape za ya, bo tala ba mapa, ana nini e koma mike, ba mapa ane zo mata. Ba pilipili, ba oteka pilipili moko. Pilipili moko, tala mabele ya komo nini za, izana kita mabele kitoko. Batu musu bazo ko exploiter mabele na biso ba ke na mona ba Chine partout mabele a komba exploiter kamo mais bino mo ba kolo mabele be espace ces bele o ki to ba nokolo na toza na ba santé kolongo no nzoto makati parce que tant to lia biloko ya bien o ya bio ya solo mabele na biso ya bien tozo ko exploiter ya mo tozo lia biloko na kanisi mboka na so pe ko changer mais ce tozo ya na makamo muto abimisi bino ka pona be terre na epo ko masuki nani soka ko masuki nani bino ozo bima alors tant ko ma mukonzi bino kubo kende kaka na pamba bo kuzilo kote apre toujou bo kuzilo kaka na wa meme senaryo alo to wana posa makambo e chanje to boi bo posante to boi pi ba konzite to lingi makambo e chanje bo vanda to solola to ye ba kongo na biso bandiko na so bazana este
baza important bandiko na biso baza partout baza biso tout ça important na bato ba diaspora banal biso tout ça important mutu moko za iti na Congo azate doboko na yo ekosala ke na oyo ko baksa na Congo ya muti ko tombola Congo mais ceux yo loboko nozo zonsa ngosima ozo kita loboko na opo na Congo Congo pezo sani zo kita ndiko na nga to za mutu ya malamu to fungwama to tika ki mutema mabe e futa pate po na Congo yo za musa na nzambe sambela po na Congo. Tala na mboka Egypte na kala. Bana Israel bazo tika mboka ya Israel bazo kina Egypte pona kolia. Baka yo kiluka ba Yoshite. Baka yo luka ba dos kabano. Baka yo luka bilambati. Baka yo kiluka likambo ya libumu. Paske libumu nde eza important. So mwi ba mindele ba mboka msu evanda kalme. E mwoko mwa ba manifestasyon mwoka ya nima nima. Paske ba mabumu na mwoka. Ebi ke ako bi mabona tanga woya omina mwa maya malido omina mwa ji. Ako same. Biso na mboka na msu ndebo bimisi batu bongo. Taba ozo mananda ki lo, bo pe sa bangoni. Bo pe sa bangoni lo gote. Donc, bo za bo posan, bo sa lage lo gote po na Congo, bo sa lage lo gote po na ba bebe a Congo, bo sa lage lo gote po na ma bele a Congo, bo kwepe ko kete le maten, bo ba, en tout cas, bo la so Congo za mala, bo sa ta projet mo bo ya agricole, bo tche ba bani, bo ke ko signe ta contrat na ba pays o za développé, bo ye na ba tracteur, bo ye bo vike ba, o ba za pre ba sa bilanga. To pe sa o tracteur, to pe sa o jeep, to pe so bo po na, ko balola mabele ko sa bo pona boke ko bonga mais tozo mona bino bo posa bozo yaka bo ila ka seni to ila ka bo non ba election bo tikamo election zate tozo sen a réconciliation ba komole me tu ba sangana ba za bo moko to lo bani lo ba moko après to ko tsa kimia na mboka ya este mboka na suna este mboku na itani mo ya Congo kimia zala après sikoyo to sololi na mundele mundele to sololi na ina nemo a mara muzwa ba biloko me toi la posa Congo ezala na kimia voilà pour ça les élections o ya boleka président azam mukonzi ya Congo mubimba mboka ezala malamu mais sou ezaka ke non bozo yaka na système ka ke Martin Fayulu ya zuli na pika yipa ko maloko a Félix non ezala bomote président Félix a forcé a ontena ninga mabete a forcé a monté mais malgré zo sala elogo mukoti a osala ne logo mukoti parce que a osala pe logo te po tant que biso tout ba congolais biso tout dans l'ensemble tous en bon côté tous yo kanate yé pa osa le logo te ya logo la bona kata terrain en football na kati ya total quoi les postes quoi ya 6 ya 8 ezo tourner te donc 9 faza li bosso ko chabite défense kuna pe ko pour la parce que ba no chabino ba bien bien ni ko moza le tant que peuple congolais azolia malamute aza contenté ba diaspora ba zo se pelate ba nan ba zo se pelate na bo posa pe bino mo da stadi ke bozan a douda bozan a mité mama be bozo ko maka ba ko ba na ba pona ba voti bo ba ke o ngana za bino bozan ba mbisi comment yo za opoza kongolozo bozan mbisi donc stadi ke mbisi ala na ba se ma e chola lobi bozan ki na kabangi bo fini bo komo fini na kabangi o kabangi e bi lo te ni te me le lobo e pa présent Félix lobi bo ti ka présent Félix ok alors ba comportement na e za ma be policier bozan mbisi te politicien za pona asunga mboka politisi za po sala po na intérêt ya mboka a voter ba loi mibeko na kati ya ensemble kuna to na parlement ko ba voter makamba bilanga ba voter ba loi moko ya état de droit ba voter makamba malamu za na mboka bo sala pe système ke bo protéger ba mama na biso ni to mona ba papa ba mona kaka ba fandika ba kangi biloko ya mama bwa kilibanda papa kangi biloko ya mama bwa kilibanda alors se bozo protéger ba mama na kati ya Congo et vous allez bien bo voter ba loi ke soki papa na mwana papa na mama ba swani yo papa o kangi biloko na yo okay o tiki mama na nda basa mo si c'est pour makampe moi ba divorcer diminuer moi makampe za pe ba mama na supi ba zo pe moi longo ni ba za pe na vale parce que ba mama ba zo souffrir makasi na Congo tant Congo zo marcher mala mouté politique zo tambula mala mouté église zo tambula mala mouté makampe zo ba mbani ba zo souffrir za ba mama pona ni ba mama kota be ki ba zo ba mbongo nyo zo o ba ko lesa ta bana ko sani ba ko epesa na église bakan nzamba ko beni ba alors nzamba ko beni kana mbongo te nzamba ko beni yo na oya bola mozo sala misala ni nyozo sala na place ozali nzamba ko beni yo yo pe député nzamba ko sali sa yo na oyo zo sala okoza député malamu mutango zo vote ba loi moko malamu bozo vote ba makama malamu mboka so pe ko sani ni ekokangola mapi bokoza la valeur na kati ya mboka yo za soda so zo sala vraiment na volonté to yebi ke koko so ezali moi salaire malamu za rate. Mais quand même, vous savez, moi, vous l'avez manqué. Et vous avez manqué, vous avez tout à fait congolais. Tout le monde a été tobi, congolais, vous avez manqué, vous êtes congolais. Vous avez été foufou, vous avez été nakou, vous avez été tout le monde a été tobi. Alors, vous avez été tobi, vous avez été solo. Vous avez été tobi, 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 vous avez été tobi,
mutu yemo azoye ba ke na sele loko yo en tout cas ngapi na za mutu yo za mabe mais biso ça biloko na ba sentiment na ba kanai na makamunu zo tout do vandika ma moko boye o sedo o sali makamuna ndenge o vandi nda ko zaki 10 dollars au commissaire 20 nda ko zaki lupa mo zaki ba 200 dollars au commissaire ma moko 7000 donc c'est à dire que ozo sala makamu oza même pas na souci ya baninga na alors so to za na ba souci ya baninga na biso mboka na msiko kangola tozo ke ne l'église to sambela mais makama malunga ezate nakanisi tuza mingi ya kolobate to ebisi bino kake bomeka impeko changer ba comportement na bino et kuza malamu mingi ke to yakana ba makambo ba polémique ya pam pamba ke o mboka eza boye bino boye na makambo ba pam pamba boye mboka wana eza malamu ki ba polémique to boye to lingi bomoko bonde kuza la katia biso nyonso bana kongo to lingana toza la bomoko e kuza malamu mingi Bo partager yango tolobi yango na ndenga mabete tolobi ke botika makambo wana ya ba pam pamba na busu busu sala ba marche peuple congolais fungwama so ba bimiso libanda ke lipa ekita hôpital ekita banini tout ça dit que ou bien soins de santé za la gratuit to mona ngo ke to bima pona boy to bima pona ben terrain na yo bima Mais ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Parce que ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en problème. Parce que ceux qui ont été en train de se faire, ils ont toujours été en train de souffrir. Alors, ils ont été en train de se faire. Tout le but est que la démocratie est en train de se faire. Démocratie est en train de se faire. Démocratie est en train de se faire. Mais démocratie est en train de se faire. La volonté à peuple, la volonté à battre. Moutalali à la mouki, à l'obi, faut que ça marche. Abimi passe, abimi si battre, il bande à ça marche. Tant que vous avez un peu de mal ba politisien kutunga musu ba mulo bia te mutona pa 10 na mwa gas to benda eko to po to chai po so ita ro ba nuni sa biso ya ba be makasi to linga mboka na biso to linga na to za la bomoko bino ba fana kuti ya mate fa yul botika ba makambo na boza na ngo bino kan si to suki awa eh to bundisa ba ninga na biso te to bundisa ba konzi na biso te to mi bundisa pe biso na biso te ende to mona ba moni o sale mission boye ba yeba moni so pasi ba kanga yo alors ba kanga yo elo oni ba ozo ba ozilo bo mokote parce que ozolo mama net biso ozolo ba tolo mama kamuti to so critiquer président Félix té to critiquer Martin Fayulu té to so critiquer pe bana mboka té mais to zolo ba makambo ya malamu il faut to ndenge ni to ko iko sala pona mboka na biso sa nini eza la malamu mais ceux qui to zo ya ka ke o no muta sali bo ba sali bo o wala pe yo po ye ko finga yo po alors ko finga za la solution té to lo baba o ni to ko iko sala pona mboka nini o to lingi to sala Nini o kongo ninge ko ikozala neti batabilanga bo soutenir bi batabilanga bo sa ba projet ya agricole bo soutenir bato ba minganga ba ebate ba lakisi na ba ete lo bo soutenir bango to soutenir entre biso mo dans ensemble to yo kana to solo la ezana ninge ani te o tsuboke kuna boko ma bata Félix soboke kuna boko mi bato nani non biso to ba congolais il faut to solo la to e ba nini o to ko bomsa pona mboka Tukoza la batu wa batu, tetoza ni batu wa Kongo. Kongo neza mama na biso, eza papa na biso. Kongo ne mtesangisi biso. Donc nakanisi, sugu uzape motei, teya, mateya, eko kana na makama mboka. Yozo ibete ya masula Israel. Israel ona bumuna neto lubaga. Israel eza ya kovanda. Israel bana Israel ba sufwa ki makasi na servitil. Bakena iti nejit koke gulukabilei. Melelo nza bakango na bango Israel eza ya komata. Metamu yozo teya makambo ya Kongo, neni ba mama na biso bazo kata bako pa fufu, batika. Neni basoda na biso bazo sala pona mboka bazo kanga batu batika ndenge nini bakonzi ya mboka bazo sala pona babongisa yoza motei te yango na ndenga mabete tumune ba Jean Baptiste ba neko ba vérité mais yo lo bakoma kama kongo italinga te moza kongole non même yi ma kongo italinga te o makamwa nini ya politique italinga te politique za na biso politique za mabe so politique marché ma ya mala mote siko mboka ko za ndeni politique fo ezala bino fo bo soutenir bata politique bo tia politique na mabondeli Mboka ekangola manakanisi na suki awa nzamba pambola bino bandeko nusu tubu lingaka na Mekrabel KTV ezali ndeko na bino Herman Dimizel na pesi fwe nanga Samuel bambote na yo mama na biso Chantal Binda John Peta Jojo Waragazo Erak Tsumbu France Kyobo plus 33 oncle Junior Charles Mola na Paris bambote nzamba pambola bino na kombo na Yesu Kristo adios Lelo pe, banyawe silito koya nini Lelo pe, papuku pe esila Biloko yonyoso, tuzala kakoli ya esila Etika likakaya
komiliana ndenge tokomi komiliana Kongole sika nyonsa wazali kuluma ndeko na ye kongole Bakulu na oyo bokuluma nanya ye na bango na mboka kongo Via moto wana ezala na maboko na yo nzambe kokomona moto wana kokokoma kopananga na pananga na mpona via bakongole ezali ya kobeba oyo ndenge Toko bengo na bango, baninga, baninga tri Toko bengo na bango, oh, oh Toko bengo na bango, eh, Toko bengo na bango, to fungura miso To zala me maele, bato ya boye Toko bengo na bango, baninga, baninga tri Toko bengo na bango, oh, oh Toko bengo na bango Fungula miso Toza la mema yele Bato ya buye Toko bengo na bango